Omoni volcan. Volcan yena kishasa elongola goma yango. Mabele zo toka na kin. Oh boye bagite. Babo election mabele bandio toka yango moko. Bozo mola mabele ndenge toka. Eh bobo election. Mabele bandio toka. Eh mame. Ukamwe ka bo totela mabele bandio toka. Na kin, na njili. Na quartier 7. Mabele yango moko bandio toka. Mame. Mabele bandio toka yango moko bala kin. Bozo kamwe. Mabele toki. Mabele zotoka. Oh bon mola kité. Filmé, mabele zotoka. Oh bon pour équipe élection. Mabele toki gagné, yango. Mabele zotoka.